Mbote bama batata bandeko bana lisanga ya timanti balandi ya 3 fois W radio kachopa.com pe balandi ya Congo Bololo mbote na bino banso pe bayenge na bino pe tala biso wana toye lisusu na pokwa na lelo ezali ya solo pena bama batata bandeko mokolo ya mine ya mposo mokolo ya tuku mibale na mwambi sanza ya libwa mobo ya koto mibale na zomi na sambo tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku misato na mibale elingi koloba ete ngonga motoba na miniti tuku misato mibale ya nsima ya nzanga. Alors tala epa wapi bama batata bandeko toye lisusu mpona en tout cas numero mosusu ya sika ya Congo Bololo. Alors bama batata bandeko lelo tokosolola solo pena tuka ba sujet ekozala misato tokobanda na introduction na biso na kati na Congo Bololo bongo tokoleka solo pena na Congo Dieto oyo tolengeli mpona bino na pokwa na lelo epe wapi le grand maître Fumomanda Nsemi azali koloba likambo etali solo pena l'importance ya mosolo na kati na bitumba oyo tozali kobunda mpona réhabiliter la République démocratique du Congo, c'est-à-dire pour la Congo ya sika. Tango tokosila wana tokokenda na Congo Dieto mosusu oyo ezali kolobela biso ya solo penda likambo etali la spiritualité. Donc tomeka kososolo esika oyo ya spiritualité baba batata bandeko bana disanga timanti toujours na nzela ya Congo Dieto oyo le grand maître Fumomanda Nsemi akomi pe tokomeka kodécortiquer yango bama batata bandeko. Alors na yango bama batata bandeko na kati na introduction na biso na pokwa na lelo donc tokobandela na bama batata bandeko na likambo oyo etali solo mpenza bana oyo basilaki solo mpenza koboma bango kuna na mboka mokonzi Kinshasa na ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila bama batata bandeko. Bana bimi na kelasi mpona korevendike badroit na bango alors bomonaki bino moko donc ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe oyo bobengaka solo mpenza bana mura bango bakendaki solo mpenza koutilize les armes de guerre mpona kopanza solo mpenza bana mike bana ya école primaire bana ya solo mpenza ya mibu sambo ya mibu mwambi alors tala epe wapi solo mpenza les ennemis ya bana ya Congo tala ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila a utilisé ba armes contre les petits enfants. Mais ngai mutuna na kotuna bino na pokwa na lelo bolibisi baba batata bandeko mpona azali mpe enrhumé motuna na kotuna bino lelo baba batata bandeko na ba oyo basutenaka solo mpenza gouvernement d'occupation. Mutuna na kotuna na ba oyo baya kose prétendre que bon voilà Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila ye azali mwana na elaka oyo mvuluzi kimbango apesaki elaka ete ye wana nde akoya koobongisa mboka. Me bama batata bandeko botala régime d'occupation ya Hippolyte Kanambe epa wapi tomoni na kati na mboka ba fausse commune etondi ebele bomoni bino moko na mboka ya Kasai ndenge ba fausse commune etondi bomoni bino moko na mboka ya Kinshasa ba fausse commune ndenge etondi bomoni bino moko na mboka ya Congo central un peu partout na Uvira un peu partout na Équateur ba fausse commune. Alors donc bama batata bandeko quel est ce prophète là qui ko prophétiser donc un assassin pour ya ko assassiner bana na ye. Alors bandeko botika kobebisa kombo il y a les grands donc prophètes monene otobengi Fumu Kimbangu. Donc Hippolyte Kanambe ce n'est qu'un imposteur oyo tout simplement s'est glissé na kati ya mboka mpona koluka kobebisa solo mpenza prophétie ya mvuluzi Kimbangu. Toyebi très bien ke bamindele bato batiaki imposteur wana na kati na mboka tomonaki bino moko bomonaki badepute européen ndenge basalaki badéclaration na bango na kati na parlement européen epe wapi baza koyebisa na biso ete moto wana azali mopaya azali étranger alors bango bazwaki ye mpo ke akoka kosunga bango mpona kobrade mabele na bango bama batata bandeko. Bomona ye meme na baélection ya 2006 Hippolyte Kanambe alobaki carrément ke non bakongolais te bato batie na bokonzi alors donc ayebaki très bien ke bato batie na bokonzi ezali bapaya.
Alors, koya ko se prétendre lelo, dire que bon voilà, Hippolyte Kanambe, alias José Kabila, Yewarande, donc mwana bilaka, Yewarande, moto oyo, Vuluske Mbango, apesaki elaka, ezali vraiment la fouteuse. La foutaise de la part n'est pas Yaba Kusu qui continue, il y a qu'au soutenir un imposteur, qu'au soutenir Mopaya, Nakati, na Mboka na biso, Mama Batata Madeko. Alors, Yagwana Mama Batata Madeko, tango toyebi dezake, moto yazali Mopaya, Baimboka esengeli kosala la coalition. Coalition wane ko permettre poto bengala Mopaya na Lumbango, azonge pa na bango Mama Batata Madeko. Azali mopaya ye moko te baba batata bandeko bapaya bazali wana ebele bomoni par exemple moto lokola Shadari aza mopaya tuti rwandais bomoni moto lokola moto na kombo ya Rubewa aza mopaya tuti rwandais baba batata bo Tambwe Mwamba oyo azali tuti burundais azali ministre ya justice na kati na mboka na biso mopaya aye aza kojuge bino aza kokondane bino eza makambo moko ya soni baba batata bandeko tomoni solo mpenza général Raus général Raus c'est un zambien naturalisé belge mais tala ye bazali général na kati na mboka na biso epa wapi azali solo mpenza donc komaltraite bana baimboka na kati na mboka na bango eske mokoni bokobanda kososola makambo ya baba batata bandeko bomoni sikoyo lelo bato lokola bafaux politicien lokola baolega koi donc voilà, qui commence ya ko défendre un imposteur na moto ya mboka. Pomoni lokola bato lokola bafumu toto bakoti na lié wana et tout ça ce sont des batete là Shio Kitundu tous ces mondes là bakoti na kati ya siège wana pona nini ko défendre bapa na kati na mboka na biso. Alors tango babota mosusu bakote babike non écoutez oyo ezali mpona kofaire souffrir biso alors mboka yango esengeli sikoyo tomeka kokabola yango mpo ete bato na bato libota na libota bakenda kovanda epai na bango mpo ete babongisa ete na bango ya mabele bango moko alors bato bakoya lisusu koloba ete non ekute biso tolingi ekongo na biso moko me bomoko ya ndenge nini oyo bato mosusu baza koprefere bapaya bakonza biso au profit na bango parce que baza kozwa kanyaka epai ya bapaya wana alors baba batata bandeko biso toyaki na kati na mokili mpona kosufre te bakoko na biso batikaki na biso na biteni na biso ya mabele mpo tonyokoma na yango te alors esengeli todefendre mabele na biso yango wana donc tokosenga na bandeko na biso dans chaque libota ebanda sikoyo kodefendre ete na bango ya mabele bangala botelema mpona kodefendre mabele na bino bamongo botelema mpona kodefendre mabele na bino bakongo botelema mpona kodefendre ete na mabele na bino alors baluba botelema mpona kodefendre ete na mabele na bino alors donc ekomi sikoyo ya sauve qui mpe parce que pasi eleki bandeko alors devant cette occupation toute rwandaise esengeli sikoyo tozwa bainitiative na batata bandeko alors na yango bamama batata bandeko situation oyo tokoki kodemere na yango te parce que tokoki kozala bras croisé te totala ndenge bapaya bazali konyokola solo mpenza bakolo mboka alors en tout cas ekoki kosimba te bamama batata bandeko yango wana en tout cas tozali kolanda mpe koyoka mai oyo en tout cas le grand maître Fumumwanda Nsembe azali koloba alors yango wana tokolanda parce que yazali na initiative oyo ya malamu oyo ya koluka ko réhabiliter en tout cas Congo la République démocratique du Congo ya wana esengeli totia matoi tolanda mai oyo yazali koloba po ekosala ete tokoka kobongisa mboka po le reste ya bato baza na bango wana tout simplement na nsima ya kanyaka bama batata bandeko ok kanyaka ekoki jamais bama batata bandeko kosunga biso ekoluka nde sikoyo kodétruire mboka na biso bama batata bandeko banalisaka atimati na yango en tout cas mpona kokenda mosika te bama batata bandeko na introduction tokoleka nao na lombango kaka na Congo dieto oyo le grand maître asili kokoma toyoka mai oyo ya komi pa proposition nini azali kopesa pour la situation toza nango situation ekomi très confuse
confuse dans le sens que, en tout cas, bandeko baza komona ici à sortie te. Bazo mona porte à sortie te. Et pourtant porte à sortie zali wana, le grand maître azako teya, azako lakisa na bato, ndenge nini tokoki komema na situation tozala yango lelo. Alors esengeli nde biso tofungola matoi toyoka mpe tokoka kolanda le grand maître Funguma na Sembi baye bazali koloba mpona ete tokoka kobima na situation tozala yango lelo. Alors bato ebambonge na biso yango ezosala ete tokoka koson sorti te na situation tozala yango lelo. kasi tobengana kokotala nano initiative ya le grand maître Funguma na Sembi apesi awa na kati na Congo dietu mama batata bandeko tobengana kokotangela bino bo to décortiquer ensemble ce kotali Congo dietu numéro 3200 c'est-à-dire 3200 tokotala nano maye oyo proposition nini oyo azali solo peda kopesa mama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors na bandeko na biso banso oyo balingi kotangaka ba Congo dietu esengeli bokende na rubrique ya radiokachopa.com obetika 3x radiokachopa.com. Alors na rubrique ya Congo dietu bokotanga solo peda ba Congo dietu ezali ebele wana oyo boko s'informer mpe bokozala inspiré na mai oyo le grand maître Funguma na Sembi azali solo peda kopesa. Alors tobengana kokotanga na Congo dietu wana Congo dietu 3200 yango ezali kolobela biso le grand maître Funguma Sembi parle de l'importance de l'argent dans notre combat actuel de la réhabilitation de la République démocratique du Congo. Likambo ya mbongo parce que na bitumba nyonso tu esengaka toujours mbongo bamama batata bandeko esengaka mbongo mpo nayokaki motuna ya bandeko na biso mosusu batuna yika babibe moto abobele bandeko bazali koloba likambo ya rébellion côté à l'est mais tozali koyoka yo oza kolobela yango te eske ezali ndenge nini. Alors na esika na yanonga na koki kopesa ete aussi longtemps que le grand maître Funguma na Sembi alobi nano likambo etali rébellion wana te ozali kosalema solo mpena na este, alors ngai nakoki kobia jardin te mpona ya kopesa l'information koya kopesa bino bainformation ya rébellion na côté ya este. Tokozela jusqu'à ce que le grand maître Funguma na Sembi akokoma yango na Congo dietu. Alors donc tokoya kolobela bino sinon en tout cas nakoki kopesa en tout cas information moko te mpo nazali na connaissance na yango te bama batata bandeko parce que makambo ya barébellion oyo elekaka toujours na ngambo ya este. Alors en tout cas il faut tozala yango toujours na prudence. Alors tika na tokoyeba bikoloba ezali koya soki le grand maître Funguma na Sembi akolobela biso yango likambo ya rébellion oyo ezali koleka kuna na mboka ya Kivu na este kuna parce que eloko moko ya information oyo koki koéchapper le grand maître Funguma na Sembi ezali te parce que l'Afrique centrale eza na kati na libenga na ye na kati na poche na ye. Alors tokende na Congo dietu na lombango les collabos congolais d'Hippolyte Kanambe se rassemblent dans une plateforme appelée le Rassemblement. Pourquoi tous les grands patriotes comme mon frère Honoré Ngwanda de la Pareco, le grand maître Funguma Sembi, Mubenga, des USA, etc., ne peuvent-ils pas se regrouper dans une plateforme appelée la Renaissance congolaise? Voilà, le grand maître. Alobi anali, parce qu'alobi ke, mosala nyonso tu etambolaka na mbongo. Alakisi bino alobi ke tala, bakolabo nyonso oyo ya Hippolyte Kanambe, bango nyonso bakie kose rassemble na nini na plateforme na bango babengi Rassemblement. Rassemblement ezali plateforme ya bakolabo ya Hippolyte Kanambe. Alors, sikoyo azali komituna pourquoi pas en tout cas grand patriote lokola Ngwanda ya Pareco lokola Funguma na Sembi lokola Mubenga na yesa bakoki kosangana pete na kati ya plateforme moko oyo babengi la Renaissance congolaise. Bango basali bakolabo basali na bango rassemblement parce que rassemblement ezali plateforme ya bakolabo tous les monde oyo baza ko se retrouver kuna eza bakolabo ya Hippolyte Kanambe mpona kodistraire bino. Alors sikoyo bato oyo bayebi te bango bazokanisa keno ezali plateforme moko ya bien, alors bazokokende kosa mutu na bango epo bakokata bango lokola basoso. Cette plateforme, la Renaissance congolaise, regrouperait tous les patriotes congolais de la diaspora d'Europe, d'Amérique et du pays, la République démocratique du Congo. C'est depuis
le début de son ministère patriotique actuel que le grand maître Mwanda a lancé cette idée. Alors, dans likanisi wana, le grand maître alobi, donc, likanisi wana, ekosala ete, ba oyo nyonso, baza na elikia, ya ke Congo ya sika ekoka kobotama, bato tu, o bazali na Europe, o bazali na kati ya mboka, o bazali na Amerike, biso nyonso tu, tokoka kosangana na place moko wana, oyo tobengi la Renaissance congolaise, oyo idée oyo le grand maître Mwanda a lancé. Au pays, nous comptons beaucoup de professeurs d'universités et des instituts supérieurs qui sont des nationalistes congolais. Ce sont les futurs membres de la Renaissance congolaise. Dans Mboka, tous un professeur belé, il y a université, on va dire un vrai patriote, ou dans l'institut supérieur. Et pas wapi en tout cas, tokoki ko sangana biso yo surtout, pona likambo etali soro pena mbotama ya sika ya Congo. Au pays, nous avons beaucoup d'étudiants de l'enseignement supérieur qui ont mordi à l'action patriotique du grand maître Mwanda. Pourquoi nous ne pouvons pas rassembler tous ces étudiants dans une plateforme appelée la Renaissance congolaise? Nakati ya mboka tozape na ba étudiants, oyo peda donc bazali peda pour l'action, il y a les grands maîtres Mwanda. Alors, pourquoi pas toko kozwa ba étudiants wana te, yo surtout to sangisa bango na kati da plateforme moko oyo tobengi yango la Renaissance congolaise, c'est-à-dire Congo ya sika. Au pays, nous avons beaucoup de politiciens lucides, comme les Mongala, M. Mokia. Pourquoi nous ne pouvons pas nous regrouper avec tous ces politiciens lucides dans une même plateforme appelée la Renaissance congolaise? Tout ça peut nakate na boka na ba politiciens OP, bazali vraiment bato o baza côté na balokola Mokia, bazali Mongala, pourquoi pas tokoki ko associer et bango te na kate ya plateforme moko o tobegi Congo ya sika. Au pays, nous avons beaucoup. Ce nom est très significatif. Ce nom est très significatif car il s'agit de provoquer la renaissance de notre pays, la République démocratique du Congo, à la tête duquel trônerait un président congolais. Parce que, notamment, donc, Congo ya sika, ezali, en tout cas, eloko oyo bakoko na biso babandaki koloba depuis ntango ya Zaire ezalaki bazobenga toujours batito oyo bandaki koleka wana na ebale babenga yango Congo ya sika. Donc ezali idée moko likanisi moko ya kala, parce que ezali mpenza likanisi ya kala epai wapi en tout cas Congo ya sika ekoka kobotama esika wapi na moto ya mboka tokotia solo mpenza congolais ya solo solo. La sagesse bantou enseigne que l'équipe abetaka mbunda pe bakolo babinaka. C'est pourquoi je dis à mon frère Banda que les patriotes congolais gagneront beaucoup s'ils peuvent se rassembler dans une seule plateforme significative appelée la Renaissance congolaise, car l'union fait la force et l'union de tous les patriotes congolais fera notre force. Yango wana donc na kati ya bozito na bokoko na biso balobi ete leki abetaka mbunda pe bakolo babinaka. Leki abetaka mbunda bakolo pe babinaka. Yango wana en tout cas na sengi na ndeko na ngai Banda ke ba patriote congolais, bandeko na biso ba congolais, ba vrai congolais, en tout cas bango bakozwa ilonga monene tango bango bakozala esika moko liboke moko na na eloko tobengi Congo ya sika. Ozomona pamba te liboke moko yango nde esalaka nguya. Tango bozali liboke moko yango ekosala nguya. Mais tango bozala na bokabwani en tout cas nguya eyaka te. Omoni devant l'occupation tozala nango lelo
soki tozali liboke moko tozoloba langage moko bokomona ete tokokoma na nguya. Tala par exemple biso toza koloba ete moto azali na kati na moto ya mboka sete aza mopaya kombo na Hippolyte Karambe. Ekomona bajournaliste mosusu na kati na batelevizio bazobenga ye Joseph Kabila. Donc voilà, tozoloba langage moko te. Alors baoyo bazobenga ye Joseph Kabila avec son faux nom. Est-ce que ezali parce que baza na baintérêt mosusu na ngambo wana mosusu? Yango wana baza koespere ke non il faut tobenga boye po donc tokita kuna tokosala baintérêt na biso ozomona. Or ke soki baza na intérêt na ngambo wana mosusu te ya baokipa, alors donc bakobenga moto wana na kombo na ye, alors donc tokoconstitue une force oyo epa wapi tokocombattre mopaya oyo aye kovandela biso na mboto ya mboka, pamba te liboke moko yango nde esalaka nguya. Du reste, je dis ceci à la diaspora congolaise que l'argent est le nerf de la guerre. Ainsi, je souhaiterais vivement que vous puissiez en Europe, sous la direction de Moutandombe, mettre sur pied une caisse appelée Soutien à l'action du grand maître Mwanda Nsemi. Cette caisse acceptera avec gratitude toute aide provenant de toute personne de bonne volonté, blanc, noir, jaune ou rouge, désirant soutenir l'action du grand maître Mwanda Nsemi. Yango en tout cas, na bao nyonso batikali, na kati na diaspora congolaise, boye bango très bien ke mosolo yango nde ezalaka mama na likambo mpo na bitumba. Yango wana en tout cas na kosenga en tout cas na bandeko na biso oyo bazali na kati na Europe, en tout cas na bakoka solo mpenza kotia likanisi wana na maboko, pamba te tozali kuna na kati na diaspora, na moto tobengi Mbuta-Ndombe, ye moto akozwa direction wana mpona kotia kesi wana ya mbotama ya Congo, c'est-à-dire mbotama ya sika ya Congo, c'est-à-dire que Congo ya sika epai wapi en tout cas aide nyonso tu ya moto nyonso tu oyo aza na posa ya kopesa aide ya kopesa lisungi na ye, donc akomisa yango na kesi wana oyo Mbuta-Ndombe akosimba. Alors donc Mbuta-Ndombe azalaka na mboka ya Bruxelles, yango wana le grand maître Mwanda Nsemi asengi na diaspora nyonso tu oyo azali na bonne volonté, ezala modele, ezala moindo, ezala moto ya loposo ya mosaka, ezala moto ya loposo ya motane. Alors donc aide na bino nyonso to lisungi na bino ezali solo mpenza donc na bienvenu na kati ya bitumba oyo. Donc aide na bino ezali solo mpenza en tout cas le bienvenu. Alors bokoka solo mpenza kotia maboko na mabenga, botia na kati na kesi wana ya Congo ya sika mpona ete tobunda nango bitumba oyo ya kokangola Congo. Alors donc moto azali habilité mpona kosimba kesi wana ezali Mbuta-Ndombe na mboka ya Bruxelles. Donc boko kocontacte Mbuta-Ndombe na moto nyonso tu oyo message oyo efrape ye, bakoka kocontacte Mbuta-Ndombe na mboka ya Bruxelles mpona kotia misolo na bino na kati na kesi ya Congo ya sika, pamba te l'union fait la force. Donc voilà, mama batata bandeko bana lisanga atimati tozali obe kokoba. La Suède a beaucoup soutenu Étienne Tshisekedi. Pourquoi ne peut-elle pas soutenir le grand maître Mwanda Nsemi, qui est le fils d'un ancien monsieur congolais, qui est un ancien moniteur congolais de la SMF, c'est-à-dire Svenska Mission de la mission Kingoi à Mongolovala. Suède asungaki Étienne Tshisekedi mingi. Alors donc le grand maître Mwanda Nsemi alobi bon Suède asungaki Tshisekedi mingi, pourquoi pas akoki kosunga aussi Fumu Mwanda Nsemi te oyo azali ancien militaire congolais ya mission Svenska,
na côté ya Mbongo Luvala. En tout cas, nous recevrons avec gratitude toute aide des gens de bonne volonté. Le grand maître Mandansemi est de tendance marxiste depuis l'université, mais cela ne concerne que son opinion personnelle. Néanmoins, il reste sensible à toute aide de toute personne de bonne volonté, car, je le répète, l'argent est le nerf de la guerre. En tout cas, le grand maître Mandansemi alobi était akoyamba lisungi nyonso tu ya moto nyonso tu oyo azali na yango oyo amoni ete akoki kosunga. Donc le grand maître Mandansemi alobi akoyamba lisungi ya moto nyonso tu oyo amanifeste bonne volonté na ye. Mais kasi boko bakoyeba yango ete po Mandansemi alobi ye azali grand marxiste, mais wana ezali opinion na ye personnelle. Néanmoins, azali en tout cas sensible na toute aide ya moto nyonso tu na lisungi ya moto nyonso tu oyo akomanifeste bonne volonté na ye mpona kosunga na bitumba oyo tokoti mpona Congo ya sika. Former un groupe de personnalités chargé plutôt de gérer cette caisse de soutien à l'action du grand maître Mandansemi, car il ne faut pas remettre l'argent à un individu qui risque d'acheter sa radio-télévision, sa parcelle et autres biens privés comme dernièrement a fait les autres qui montent dessus. Alors, esengeli to mekako tia groupe, tout ça la groupe ya personnalité ozali chargé mpona kogere kesi wana. Alors, kesi ya nini? Kesi ya likanisi ya le grand maître Fumu Mandansemi ya Congo ya sika. Pamba te, il faut pas kozwa mbongo kopesa yango epai ya moto moko songolo eke moto wana azwa mbongo wana akenda kosala radio na ye, akenda kosala télévision na ye, etc. Okwa ndenge elekaki mbalo elekaki solo mpenza na mboka kuna epa wapi. En tout cas, les grands maîtres Fumu Mandansemi bazalaki dessus na ba oyo bapesaki mbongo na bango kasi ekotaki ekweyaki na maboko ya bato ya mabe. Alors donc, esengeli un groupe ya personnalité ekoka solo mpenza kose forme oyo ekozala charge mpona kopercevoir kozwa mosolo wana mpona baaction ya le grand maître Fumu Mandansemi. Dans le passé, les gens se sont servis des aides destinées à Bundu dia Congo et sont servis pour leurs besoins personnels. Mais sincèrement, le grand maître Mandansemi n'a pas le temps de s'occuper personnellement d'une caisse à son action. Boyebi na liboso, bato baprofitaki na Bundu dia Congo, bazwaki bambongo ya Bundu dia Congo, se servir na ba intérêt na bango personnel. Alors donc, ezali lolenge moko ya mabe ya bato ya malamu te olimbisi bato oyo donc baza kokanisa toujours mpona kosatisfaire babesoin na bango personnel. Alors donc le grand maître Mandansemi alobi ete en tout cas ye azali na temps personnellement ya kosokipe na kesi wana te. Kesi wana esengeli sikoyo biso moko tokoka solo mpenza koorganize groupe ya bapersonnalité oyo ekosala ete ekoka kogere kesi wana. Je voudrais voir un groupe de patriotes congolais gérer cette caisse et qui vont satisfaire tous les besoins exprimés de l'action du grand maître Mandansemi pour la lutte patriotique. Dans le passé, en 2006, Hippolyte Karamé, sous la houlette du général belge zambien Raus, a massacré 1 millier d'adeptes de Bundu dia Congo. Ces adeptes massacrés ont laissé les veuves et des enfants. C'est le grand maître Mandansemi qui s'occupe de ces veuves et des enfants pour leur scolarité, leur maladie et leur alimentation.
l'argent du seul grand maître Mwandansemi ne suffit vraiment plus pour porter cette charge. Alors, yango en tout cas, nangina loba ete groupe ya patriote bango nde bakogere kesi wana. Alors epa wapi bango bakosatisfaire besoin nyonso tout, oyo en tout cas le grand maître Mwandansemi akosala sur Congo ya sika. Pamba te na kala oyebaki yango très bien na 2006 na mobuko tomibale na motoba, Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila na nzela ya général Raus oyo azali un Zambien, nationalité belge, toyebi te ndenge nini aparachute akomi ti na kati ya Congo mpe akomi ti général mobimba na kati ya mboka amasakraki badepte ya bunduli ya Congo. Epa wapi badepte ya bunduli ya Congo batikaki bana na bango na basi na bango. Alors le grand maître Mwandansemi moto azwaka bango toujours en charge mpona kotangisa bango mpona koleisa bango, alors donc alors na mbongo seulement ya le grand maître Mwandansemi ekoki kosuffire te mpona babesoin ya bato nyonso wana. Alors sikoyo mpona idée ya Congo ya sika, alors esengeli sikoyo biso moko tomeka nanu kozwa en charge mpona ete kesi wana epermettre biso ya kokota na baaction mpona ete tocombattre l'occupation. C'est pourquoi le grand maître Mwandansemi a toujours demandé à Hippolyte Kanambe de payer les 13 millions de dollars de dommages et intérêts que le Parlement congolais a imposé au gouvernement congolais pour avoir utilisé des armes de guerre contre le civil non armé adepte de Bundulia Congo, mais Hippolyte Kanambe a toujours refusé de payer. Yawano monaki ete Mwandansemi abandaki kosenga mbongo wana oyo parlement ezwaka mokano ete gouvernement akoka kofuta mbongo wana, pamba te baitilizaki mindoki na population civile innocente, oyo azalaki ata na mundoki te, bango babumaki bato. Alors gouvernement esengaki afuta mbongo wana. Alors yango wana omonaki ete le grand maître Mwandansemi abandaki kosenga mbongo wana, kasi Hippolyte Kanambe Joseph Kabila abwaki toujours kofuta mbongo wana. Paraît-il qu'il a dernièrement payé, mais cet argent a été détourné par Matezolo, Chadari et Kalunda Motov alias Kalev. Et c'est pour cacher cette vérité à Hippolyte Kanambe que le trio diabolique a décidé de faire la guerre au palais royal de l'honorable Mwandansemi afin de le tuer. Mort, ce trio diabolique allait mentir à Hippolyte Kanambe qu'on l'a payé. Yango wana omonaki ete le grand maître Mwandansemi alobi abimisi vérité awa abi tala Hippolyte Kanambe aboyi kofuta mbongo wana. Mais il paraît que na nsima ntango aye kokanisa aye kofuta mbongo wana apesi yango epai ya Matezolo, apesi yango epai ya Chadari, apesi yango epai ya Kalunda Motov alias Kalev, oyo assassin ya bakongolais oyo ya groupe terroriste ya ANR. Alors bango bazwi mbongo wana basakapare nango bakaboli. Alors sikoyo balubi baprofite babomba Mwandansemi de façon que babomba dossier wana Hippolyte Kanambe akoka koyeba te, bakoka koloba na Hippolyte Kanambe ke non tosi tofutaki ye mbongo na ye. Ok, bafutaki mbongo te, bango badetourne mbongo batia na bapoche na bango. En tout cas, je souhaiterais que la diaspora congolaise d'Europe mette sur pied cette caisse de soutien à l'action des grands maîtres Mwandansemi, caisse dirigée par des patriotes choisis et non par un individu. En tout cas, on a souhaité que bandeko na biso banso ba patriote banso bakoka kotia kesi wana na nzela, batia kesi wana po yango eko permettre mpona kosoutenir action ya les grands maîtres Mwandansemi. Kesi wana eza na importance monene mpona ete
plateforme oyo tobengi Congo ya sika ekoka kosala musala na yango mpona ete libération ya mboka ekoka koya. C'est à ce groupe de patriotes que le grand maître Mwanda Nsemi fera parvenir les besoins en argent de sa lutte patriotique Ingeta Ibobo Ibobo. C'est à partir ya kesi wana yango ekosala ete Mfumu Mwanda Nsemi apesa ba besoin na yo aza nango na bosenga, alors epo wapi kesi mboka ekomema na kesi ekosatisfaire ba besoin ya ba action patriotique oyo ye azali kosala mpona kolibere mboka na biso na maboko ya bapaya. Alors donc voilà bama batata bandeko bo baza na bato ya koyoka bakoka koyoka bo bazali vraiment prêt mpona soutenir action ya le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi, bakoka kotelema alors bacontacte Mbuta Ndombe mpona kopesa misolo mpona kesi ya Congo ya sika. Voilà le message ya le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi oyo atindi na bandeko banso oyo bazali ba vrai patriote oyo balingi solo mpena baaction ekoka kobanda mpona kotelemisa Congo ya sika. Voilà bamama batata bandeko bana lisanga timanti wana ezalaki donc Congo dieto oyo les grands maîtres Mfumu Mwanda Nsemi en tout cas atindi les messages plutôt message oyo les grands maîtres Mfumu Mwanda Nsemi atindi mpona biso banso oyo tozali vraiment censé oyo tozali prêt ya kotia donc loboko na libenga mpona kosoutenir son action ya libération ya Congo, donc ya Congo ya sika, parce que mbongo yango nde esalaka mosala, soki mbongo te moyebokoka kosala mosala ya libération ezali te. Mpona kosukisa bamama batata bandeko bolimbisi parce que nazali un peu enrhumé, bamama batata bandeko, alors bien que tozali enrhumé, alors donc toza na temps ya répéter esengeli tokoba toujours koloba kopesa le message nécessaire oyo bandeko na biso baza nango na bosenga. Tokei na Congo dieto 32 10 et 3210. Yango ezali kolobela biso, le grand maître Mwanda Nsemi ouvre une petite brèche sur le cosmos. Sikoto côté na spiritualité bamama batata bandeko balingaka spiritualité bazala branché bayeba sur la spiritualité. Alors le grand maître Mwanda Nsemi azali sikoyo koloba likambo etali solo mpena likolo cosmos, hein? Les Bénacongos sont les descendants des anciens sémites noirs venus en Afrique centrale en mission spéciale pour être le cœur et la tête de la race bantou. Boyebi, Babénakongo, Bakongo, bazali ba descendant ya ba ancien sémite noir. Bango baye na kati na Afrique centrale pour la mission. Baye pour la mission, hein? Mission moko spéciale pour esengeli bango bakoka kozala mutu pe motema ya race bantu nyonso biso ba race bantu. Depuis lors, la plupart des messagers de Dieu en Afrique centrale ou dans la diaspora Bénakongo d'Amérique sont des Bakongo. Souvenez-vous de Yaya Vitakipa, la Jeanne d'Arc congolaise. Souvenez-vous de Mbuta Mbweta Mbongo, de Mbuta Mbienda Ngunga, Mbuta Kimbangu, Mbuta Lesa Mbumba, Mbuta Kasavubu, Mbuta Toko Simao, Mbuta Padi Makengo, de Makandala, Mavungu et Makaya en Haïti, de Ngula Jacques et Martin Luther King, Oziesa, d'Aimé Césaire en Martinique, de Nganga Zumbo au Brésil, etc. Alors, vous voyez très bien que la plupart y a des messagers ou bayaki nakati ya baindo mingi ebele na bango bazalaki solo pena
babena Congo. Yango wana atangaki bakombo wana bayabitaki pa Mbuta Kimbangu, Mbuta Bweda Mbongo, Mbuta Bienga Ngunga, Mbuta Lesa Mbumba, Mbuta Kasavubu, Mbuta Matelite King, Makaya, Makandala, bango nyonso wana, donc bango tu bazalaki Bakongo. Les Benakongo sont ainsi une race de sauveurs du monde. Les Benakongo avaient des connaissances très étendues de l'univers, des connaissances capables de pallier les connaissances actuelles de l'astronomie moderne. Ba Benakongo bazali race oyo ya lobiko ya mokili. Parce que bango bazali na connaissance ya mokili. Bango bazali na connaissance ya univers. Bango bazali na bwanya mpe mayele ya koyeba astronomie moderne, c'est-à-dire que mayema zali koleka na likolo. Bango bazali na bwanya wana ya koyeba. La galaxie que l'Occident appelle la Voie lactée, les ancêtres Benakongo l'appelaient Nzila Zombo, qui veut dire la voix de l'oncle. Mais de quel oncle parlaient ces ancêtres Benakongo très connaisseurs? Sans doute un oncle cosmique. Donc, la galaxie, na ba minzoto kuna, na likolo, oyo donc, mindera ba bengaka la Voie lactée, donc Nzela ya Noko. Alors, mais kasi Benakongo baanza kobenga yango Nzela Zombo. Oyo kolobaki Nzela ya Noko. Noko yango bandaki koloba nini? Ezali Noko oyo abimi na mama na yo te, ezali Noko ya likolo, Noko ya mokili na molimo, wana nde Noko wana, Noko cosmique, ezali Noko ndenge bino kobengaka babeze banoko na bino te, wana c'est encore la foutaise. Noko aza koboma bino, aza kotiela bino mopaya na moto ya mboka, alors bino kobengi ye Noko na bino. Alors il faut botika ba appellation wana ezali ya bato babunga. Les Benakongo savaient très bien que la galaxie Nzela Zombo est peuplée d'une centaine de milliers d'étoiles comme le soleil. Ba Benakongo bayebaki na likolo kuna ezali vraiment donc Noko na biso, oyo batondi kuna, kasi na kati na ba étoile wana, oyo ezalaka lokola moi, eza lokola moi kuna na moni na likolo, na ba minzoto za na minzoto, mona ba minzoto misusu vraiment donc eza kopela, ezalaka lokola moi, donc wana bango babengaka yango donc banoko, pona ni babenga yango banoko? Faut koyeba yango pourquoi babenga yango banoko? Parce que baza ko se référer ete bato biso bato touti toujours na bisika wana. Il est vraiment vanité pour l'animal humain de prétendre qu'il n'y a la vie que sur la planète Terre et non sur des milliers de planètes des autres étoiles des Nzela Zombo. Ozomona bato bakanisaka ke non bomoi ezalaka kaka na kati na mabele awa. Bango bakanisaka ndenge wana. Wana pe na ba religion coloniale, ba secte coloniale, balakisi biso ndenge wana. Bino non, écoutez, bomoi ezalaka kaka awa na kati na mokili. Alors ya wana omoni bapesi bino me mate awa bike non botika bawei bakunda bawei. C'est ça. Donc, pour la bango, na simana ya kovivre awa na kati na mokili, bomoi ezali lisusu te. Bomoi ezalaka lisusu te na sima ya mokili oyo. Wana ba secte colonial ndenge etei bino.
Alors donc pour na bango na ba planète yo surtout o ezali na likolo bomoi ezalaka kuna te. Depuis et puis plutôt la notion de la vie est à discuter. Car pour l'animal humain, il y a des vies seulement là où il y a de l'eau. Alors que l'eau n'est utile qu'au corps physique et non pas au corps spirituel à travers lequel pour fonctionner mandat l'esprit divin. Boyebi, naloba na bino la fois passée que moto azali na nzoto mibale. Nzoto oyo toza nango ya bomoi pe na mulimo. C'est-à-dire le corps physique et le corps spirituel. Or, le grand maître Fumuma Dansé baza koloba lobi koloba ke bomoi ezali kaka na kati na mokili, c'est une fausseté. Mais il faut koyeba yango très bien que na corps de corps otolataka, le corps physique yango ezali nécessaire. Hein? Kaka na mai, parce que mai tokuti yango na terre. Mais kasi le corps physique est là, ils en ont besoin de maïté. Le corps physique, le corps spirituel, je m'excuse, le corps spirituel, ils en ont besoin de maïté. Seulement que le corps physique, ils en ont besoin de maïté. Si ko tango nzoto etikali, molimo eke, est-ce qu'ils en ont pour ça maïté? C'est pour ces raisons, molimo eke na ko s'installer yango na cosmos, kuna na kati na ba étoile et pas wabe ils en ont besoin na terre pour vivre te na mai. Ils en ont ti na mai te. Et vous okoba ko vivre na yango. Voilà, bama batata bandeko, l'église coloniale ndenge et bébé biso bandeko. Yango na notion aliwa et comment somo na kati na bandeko na biso, hein? Ata baza ko nyongo bino na ba Hippolyte Kanambe le tutu rwandais, ata bazo nyongo bino na ba bana mura, bazo bomela bino bana na bino, ba venir ya mboka, alors beaucoup côté le matin pour bosser la soulèvement populaire, pour benga na bato bazo nyongo la bino parce que vous avez peur ya kokufa. Ok, ce qui boyeba qui notion ya kokufa était non, c'est le corps qui meurt, mais l'esprit ne meurt pas, demeure éternellement. Pourquoi ko banga ta mukede? Car pour les Bukongo, la religion écologique des anciens sémites noirs, l'homme est un mwanda, esprit divin, vêtu d'un corps physique et d'autres corps spirituels, que la mort consiste à se débarrasser de son corps physique qui a besoin d'eau et que les ancêtres sont vivants dans un autre monde aussi significatif que réel. Pourquoi l'animal humain ne peut pas concevoir l'existence des mwanda, pluriel des mwanda, fonctionnant avec le corps spirituel qui n'ont pas besoin d'eau sur certaines planètes. Voilà. Alors, le grand maître Fumuma Dansé articulac sabinoa. Alobi, bien que non, pour un animal humain, il y a kanisi été, donc moto, donc, il y a zali kaka, na corps physique. Et que ce qui corps physique, où ils en ont besoin de maille, ce qui est alors que moto et s'il, c'est faux. Vous voyez très bien que moto a deux corps, le corps spirituel et le corps physique. Hein? Le corps spirituel, ce qui est et bimi, ils en ont besoin de maïté. Donc, ils ont continuer à vivre éternellement. C'est pour cette raison, koko na biso, oyo, précédent ki biso, bango bazana bo moi, kufa te. Ndenge banyangala kata olimbisi pona yango oyo bazana kati na christianisme colonial baza ko enseigner bino ete no bakoko bakufa bakoko ya yona ngai bakufa te bazana bomoi na kati na ba planète mosusu pe bazotala biso et chaque fois bayaka toujours en notre aide soki biso tobeleli bango mais soki topesi bango mokongo ndenge olangi baza ko enseigner bino un monstre olangi baza ko enseigner bino que non bakoko bakufa bakoko peut-être ya ye escroc wana nde bakufa kasi bakoko oyo ya biso na yo ya bakoko ya bangombe bakoko ya yo bamongo ya bakongo bakoko na yo baluba babembe bankusu balokele bakufa te bazala bomoi peut-être bakoko batetela po yaza mutetela mama mwasi wana
Donc voilà, bama batata ndeko. Donc bakoko na biso bazali na bomoi na kati na baplanete misusu na likolo parce que molimo na bango eza na besoin na mai te ezokontinue kovivre éternellement. Donc voilà, bama batata bandeko so boza na notion oyo bokoki kozala ata na peur moko ya liwa te bama batata bandeko. Donc tout simplement parce que corps spirituel ekose débarrasser na corps physique oyo ezali na besoin na mai yango etikali yango eke nango calmement na mokili na molimo epa wapi ekokenda kovivre na baplanète mosusu epa wapi eza na besoin na mai te. Donc il y a la vie au-delà ya corps physique. Si l'animal humain ne montre peu prétentieux sur sa science débutante actuelle, alors certaines vérités lui seront révélées qui vont lui permettre d'avancer dans la science débutante actuelle. Soki moto na mosuni otoza koloba aza ko se prétendre na boyebi na ye oyo ya muke boyebi ya muke azoloba ke wana nde ezali bosembo. Alors donc yango akoka koyeba ete bakoyebisa ye makambo ya sika oyo ye atikala koyeba te po akoka kokoma na boyebi. Na physique balobi na biso boye boyebi ya muke boyebi ya monene eza koya. L'animal humain est obligé de reconnaître l'existence dans certaines étoiles des extraterrestres qui sont de loin plus avancés que l'animal humain qui habite sur la planète Terre actuelle. Il faut bato ya mokili bakoka koyeba yango ete en tout cas na likolo kuna bato bazali kovivre, bato bazali bazomona biso bazosolola na biso me toyokaka langage na bango te mpona ete tozala kobunga toza en contact na bango te. Faut koyeba yango te na baetoile misusu oyo ezali existence ya bato ezali. Alors sikoyo bato ya science ya muke bakoyebisa oke non bomo ezali kaka na kati na mokili oyo. Comment l'Occident ne trouve pas étrange que le peuple prétendu sous-développé comme les Dogon du Mali, les Bena-Congo d'Afrique centrale et les Zoulous d'Afrique du Sud puissent parler au monde dans leur histoire de l'arrivée dans le passé des extraterrestres venus sur la planète Terre en provenance d'autres étoiles du ciel. Comment bamidele bolimbi se bakoki koloba ete bakoki komona yango vraiment somo te yake balobake non mais écoutez bato oyo bazali kuna na kati na Afrique na Kachopa bazali basous-développé mais et pourtant bato wana balakisi na mokili ete en tout cas c'est-à-dire badogo ya Mali babena Congo ya Afrique centrale et puis na bazulu bango balakisi babeke na histoire na bango na kala donc extraterrestre bayaki awa na kati na mokili oyo bautaki na likolo c'est-à-dire bakoko na bango bautaki na likolo mpona koya awa na kati na mokili oyo mpona ete bakoka kosangana na bato na mokili mpo baya kobota sikoyo bana oyo tobengi bango badogon babena Congo oyo baza na bazulu baza na Afrique du Sud. Voilà ezali produit ya extraterrestre bango bayebaki yango ndenge nini bango batata bandeko. La tradition des Dogon du Mali, des Bena Congo d'Afrique centrale et des Zoulous d'Afrique du Sud est très précise et bien documentée quand il parle de l'arrivée de ces extraterrestres sur la planète Terre. En tout cas, quand les savants barbares de la terre animale et humaine qui habitent sur la planète Terre, deviendront moins prétentieux, de nouvelles connaissances fantastiques les seront révélées par des êtres de l'espace. Ingeta Ibobo Ibobo.
Voilà, ama batata bandeko bana lisanga timati onezaki Congo dieto oyo touti kosukisa na yango ama batata bandeko. Donc voilà, na bokoko ya badogon na bena Congo na bazulu hein, préciser très bien balobi que non mais écoutez bango baprécisaki très bien que non extraterrestre bato bazali na libanda ya mokili bayaki na kati na mokili oyo na basukusu volant, c'est-à-dire na appareil sophistiqué bakitaki na kati ya mokili oyo. Alors sikoyo bato ya science oyo baza ko se prétendre que non écoutez awa na kati na monde na mokili na galaxie na cosmos donc bomo ezali kaka na kati ya planète terre esika mosusu bomo ezali te, donc bazali bato oyo ya mayele moke baza na bango mayele monene te. Alors tika bakoya kozwa connaissance ya ebele na mikolo mizali koya, donc batata bandeko oyo en tout cas ba connaissance fantastique oyo kozala vraiment révélé pona bango oyo bakotonda na moya pe mayele batata bandeko. Donc voilà mayele moke ya bato ya science oyo baza ko prétendre que non écoutez bomoi ezali kaka na kati na mokili oyo. Ok, bomoi ezali au-delà ya kati ya mokili oyo batata bandeko. Et voilà les sectes coloniales eye ko accompagner bango na kati ya aberration wana. Alors ta epa wapi moto moyindo akoma na bobangi mpona kobundela mabe na ye, azokoka kobundela mabe na ye te akomi na bobangi pamba te ayebi ete en tout cas soki moto akufi libela, ok moto akufaka libela te, c'est le corps oyo eza na besoin na mai yango nde ekufaka, kasi le corps spirituel ezali mwando eza na kati na oyo ekufaka te, ezali kotikala libela na libela. Bama batata bandeko bana lisanga timati bundela mabe na yo kobanga te. Alors bengana mopaya oyo azali koya konyokola yo pamba te eloko oyo nzambe apesaka na bato ya monene ezali mabele. Alors tika biso banso totelema mpona kobundela mabele na biso mpo te tokolongola bapaya bama batata bandeko bana lisanga ya timati. Donc vaincre la peur ezali en tout cas instrument ya ba secte chrétienne oyo eyaki na kati ya mabele na biso mpona kobangisa biso mpo ete todefendre mabele na biso te, totika bapaya batuti rwandais baya kodomine biso, baya kobotola mabele, baya koreye na kati ya mabele na biso mpo baya kotia vraiment donc empire ima na bango na kati ya mabele na biso à cause ya binzambi ya basecte bareligion ya lokuta ya miyibi. Alors esengeli tocombattre longola yango na kati ya mabele na biso mpo toyeba se défendre mabele na biso pamba te bakoko na biso bazali na bomoi, bazali vivant, bakozala na biso ntango iso ntango oyo tokobelelaka bango ntango nyonso bama batata bandeko. Donc esengeli biso banso topesa mokongo na bareligion importe na basecte importe ya lokuta oyo elobi na biso ete biloko nyonso ekotikala mokili oyo biso nyonso tu tokokenda na lolo, okotikala kokenda na lola te sorte odefendre te nona mabele bama batata bandeko. Il faut koyeba mission na yo yaki na kati na mokili oyo, yo yaki na mission na mpo bakosaka yo te na binzambi na basecte chrétienne oyo yaki na mokili mpo na évolution spirituelle. Évolution spirituelle okosala ntango yo ozali kosalela biloko oyo tata nzambe atia na kati ya mabele na yo mpo na ete emema yo esunga yo mpo na évolution spirituelle na yo bama batata bandeko bana lisanga timati. Lokuta esengeli tobuka yango. Alors bama batata bandeko lokuta ezala kaka na kati na politiki te, lokuta ezali na kati na spiritualité etondi kuna pamba te. En tout cas soki babuki yo bakosi yo na niveau ya spirituel yo okomi zoba okomi bolole bama batata bandeko. Alors donc mokanda oyo akompanyaka solo penda lokuta wana c'est la Bible romaine oyo bandeko na biso bazali kosimba yango moni bapoliticien lokuta ya lokuta bayaka toujours na mwa morceau ya verset biblique mpona kokosa bino na yango. Alors donc voilà biso toye koyebisa bino ete ne suivez pas bamate ya lokuta ezali mpona kodistraire bino kokotisa bino bobangi koboya ete bokoka kobundela mabele na bino kita na bino oyo tata nzambe apongo tolendo apesa bino oyo bakoko na bino boheritaki na bakoko na bino. En tout cas matondo mingi na bino banso tokuta na bino na mbala nsima si 3 fois W Radio Kacho Papa Campé sur Congo
bolo bolimbisi parce que nazalaki un peu enrhumé yango wana en tout cas moyen ya koloba ebele ezalaki te tokuta na bino na balancement toujours bon momesano na kati na 3 fois w radio kachopapa matondo mingi na bino banso